Bible solo bana biso sika 4 kuluna to 5 basangani machete za kati na bango. Bosi Charlie na complexé. Na complexé le sous liboso ya mama. Tala. Na kwa ki bien Ernest. Kange yaza producteur, aka producteur. Yaza aka producteur. Ah! Abina tu nani? Eh! Ah, minata les sénégalaises na lente. Na lente. Na confesser di bosso na bino kona tiki masumu. Na zalaki fumeur de chambre on lingala bakanza babeli mu melibangi. To vana ina nganda to somo ale musukwe koti. Tangu musukwe koti to zalaki tua. Na tua wana mako akimi to tikali misatu. Komanda yo kwesa odi na Kiswahili acha. Mutu kukimilia bariki nene olinga babo maye bariki za bomaye. Nane olingaliwa. Komanda kwesi ogre. Le kola bobombi ba preve. Ngabe na zale tana okene mina vek preve. Na zo nuku tamaboko. Oh yo yo na sura diamba akei. Bani uti mtaribo so sura diamba fimbu chip. Tangu na muni bani uti mtaribo bale tala kongola tanga il est très de naissance idiot que je suis. L'homme tripoté rejeté par sa famille kaba valeur. Nga tangu na muni bani uti mtaribo bale tala mtamaire na beti depa na rien. Na beti le boko tout de contrôle. Komanda kachi le boko zana poche ya sima pona convaincre ndoka le boko na rompre ngabo ezo mutu kalufu. Le boko comme na songololo komanda le bibi sa le boko. Nabimisi boye bien sur la eau chimique. Komanda tena zolo. Malobe sili munaoke mpanzi. Ah. Aba ke soi poa. Atuni ngana serie bien sur eau juste. Ti fimi di kaka o di chanvre. Merci bana poto.